Marie, hier à Kolaki, le Kola Moto Nyonso à Kolaka, Bota Makape à Kolaka, hier à Lataki Zoto na Moto, à Tambolaki le Kola Moto, à Lobaki le Kola Moto, à Salaki le Kola Moto, à Yokaki Nzala le Kola Moto, à Lembaki le Kola Moto, à Salaki Nyonso le Kola Moto, à Salaka. Azali roboté, azali extraterrestre, te moto yo, a outi souki na likolo, mais azali moto yo, a fanda ki kati kati na bato, a lieba ki moto, a sosola ki, a kanisa ki, a sala ki nyonso lokola moto, sauf lissoumo. Amen. Alors Jean, na kati de lilingi na ye, na chandelier, azali komona le lenge, l'apparence. Bible le bien abisso, y a moto kati kati na yango. Tu y bien te Christo yes. A soit qui le lenge na bon moto. Parce que Seigneur qui a communiqué na moto. Vision ya yaki na yango, plan ya yaki na yango, et Seigneur qui était a communiqué yango na moto. Alors le coup de Seigneur qui a communiqué na moto, il est fait le cola. Et Seigneur qui a sa forme, il y a moto. Pour être message, communication, et les camarades, entre eux, peut pas tout y a même les parce que ce qu'on a zala qui moto, a zala qui le lenge mon sous. Problème. Et il y a qui commande la carte de communication, tout console, la bateau, il y a qui colle, comme l'ango, sangomara. Alors, à soi qui. Zoto na moto. Azala ki lokola yo. Azala ki lokola ngai. Le bibe yo biete lokola lata ki nzoto. Asuki saki pebomo inaye na kufa. Oyo na nzela na yango. Ememi bola. Esengo lobiko. Oyo yo na ngai. Tokoki kosepela na yango lelo. Donc azala ki moto. Lokola ngai. Lokola yo. Poete ma komi ma yeba koko kisama. Tangu tozali kotala likambo na mwana na moto. Oyo azwi lo lilingi e lilingi na moto. Biblia lobi yango mingi. Poete bato mingi. Balingi koloba nantina na Yesu. Ete a exista kite. Eza histoire. Ezali makambo ndenge na ndenge. Me Bible. Ezali ko confirme. Et que Yesu a l'attaqué Zoto lokola moto. Tozui na kati na mokana Ezekiel. Na chapitre 8, verset 2. Vous n'avez lokola. Tozali komona toujours likambo ya Kristo. Lokola loketo na ye kenonse etalaki moto. Mpe longwa na loketo na ye kino na likolo etalaki lokola. Kongenga. Bon, moto teka si moto. Inaki kongenga. La lengi lokola motako. Toujours na kati na mokana Ezekiel. Bible zali komoni sabiso lisusu na chapitre 1er verset 26. Bible zali komoni sa lisusu e lilingi na Yesu Masia toujours lokola mwana na moto. Na likolo. Na etando oyo ezalaki na likolo na mito na bango lolenge na kiti na bokonji na mokonji ezalaki emonanaki lokola safiri mpe na likolo na oyo na lolenge na kiti na mokonji ezalaki oyo amonaki lokola lolenge na moto na moto na moto lolenge na na moto, na likolo, na yango. Au-dessus du ciel qui était sur leur tête, il y avait quelque chose de semblable à une pierre de saphir, en forme de trône, et sur forme de trône apparaissait comme une figure d'homme placée dessus un nom. Donc, lokola tabita, talana mukanda. Il y a du salam à l'entourement, acte. Chapitre 9, verset 36,
87-43. Na mukana na malako 10-45. Tototanga noki. Verset 36. Yesu amonaki. Popele nyamoko. Chapitre 9, verset 36. Acte de Sala. 9, 36. Moyekoli mwasi moko. Adalaki na Yafa. Kombo na ye Tabita. Tina na yango Doloka. Ye wana adalaki moto na misala malamu. Mpe makabo na mawa mingi. Tala. Oui, 43. 42. Petelo mpe aumeli na Yafo. Mikolo mingi. Nandako na Simona. Mokandi. Na puso. Na nyama. Likambo oyo eyebanaki na Yafo mobimba mpe bato mingi bandimeli ikolo. Wana Petelo azali moyekoli na Yesu. Azalaki na mama oyo. Totangi kombo Tabita. Azalaki mutu na malamu. Na misala mpe ya malamu penza. Na misala ya malamu. Baume laki, yepe azalaki mosungi. Kosi si kotanga. Ti karatru. Pe Petelo, abimisi bango yoso libanda. Pe akumbi mabolongo na ye, pe abondeli. Nasima, apongu epai na ebembe, pe alobi ete, Tabita, sekwa. Mwasi ashipoli miso na ye mpe, wana emoni ye. Petelo afandi, Petelo apesi lo ye loboko, atemisi ye mpe apiangi babulami na basi bakufeli mibali. Omoni, asote tango atangaki, yango mozango ye bapenza teli kamoni ne tangami wana. Donke tanga lisusu, 36, 6 na 43, okoloko makamo malenga ki wana. Mwekuli mwasi moko azalaki na Yafo. Kombo na ye Tabita na ntina na yango Doloka. Ye wana azalaki moto na misala malamu. Pe makabo na mawa mingi. Na mikolo yango ebeli maladi na kufa. Pe akufi. Basukuli ye. Pe balalisi ye. Na eteni na ndako ya mikolo. Luda tolidi. Neyi azalaki pene pene na Yafo. Bongo. Et baye ko te Petelo ali la luda ba ndeli mobali mibali mibale ko bondela ye ete aumela te yaka apa na biso Petelo pe akei na bango esiye ko mona akambiye kati na eteni na mokili na likolo basi bakufeli mibali yoso. Batelemi na ye elongo kolela mpe kotalisa ye mikoto mpe kosaka kasaka na bilamba yoso bisalaki toka naino ezalaki ye na bango nde Petelo abimisi bango yoso libanda mpe akumbi mabolongo mpe apondeli na nsima apongu epai na ebembe mpe alobi ete Tabita, c'est quoi? Moi, si, à Jipoli Miso, na ye, pe wana, et moni e Petelo, a vandi. Bamban bendeko, de la moussala ya bati ya malamu, on est tous en retard na Biblia, baola bazaraki basungi, kati na lingomba na yesu, tous en luka ba mama ya nonenge oyo, baola bazari basungi, ya basari na nzambe, kati na lingomba, Kobanga na yote, soki balobi na yo zani makango apase. Ondima soki solo zani makango apase. Ozala makango apase yote, kasi ozala musungi apase. Pona lukumu na kolo na biso Yesu Masiya. Amen. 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 Makambo wana mayaka, mpona kote kurase yo. Ete osalate, oyo ninyi kosala,
et repasse le coup mon père me paye une femme. Mon moko, tata moko a même les gars imbéli. Pourquoi moi c'est naïe? Alors quand on a un sabre tango il est caca. Alors au bon mangai, grâce à un tango aïe, nanda qu'on aïe balanja la bande qu'on aïe. À côté pendant la paroisse l'ancien, tango à côté caca, n'a pas d'avoir le bimara na porte en dak. Nambala moko, je vous allez bosser à la colombe. Papa pasteur, on va malam. Non, le bien n'est pas malam. Mais nous avons dit que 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 nous alors, il faut passer, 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 il tant on s'en à l'obaki et pas à Moïse, c'est à ça la tabernacle. Bongo, kuna na kati na tabernacle, ne kuna pe ezali na eloko o nsambe à l'obaki et pas à Moïse, ko sala yango e biangami chandelier. Sengi na biso tokoka, ko kote a na bososoli, na o nsambe azali ko levele biso, na kati na biso. On y a pas été, et l'oconini est à la qui continue, tant on y a été, chandelier oyo, bako kaposala, moussala, et pas ina banganga. Pambate, yamo est à la qui est si kamoko. Bissot, on a dit bon, on a quatre na libota l'ensemble. On a dit combien de mabassin. T'as voulu sami na makila na yeso masia. Alors, moutou oyo, azu moussala et pas ina ensemble. Moutou oyo, moli mon ensemble a coquille consale là et sengé la moutouana a za na place moko précis na kat na lingomba na yeso oyo a coquille consentir ensemble pamba te ebele na batonelo oyo baza konye bate na kat na lingomba place nini ensemble a tiyo pona consale la ye et de makamonio so ensemble baza kotinda nenze na banganga et yeba consale mela yo. Balinga mi toso sala di kambo oyo ete na kati na esika na bule biloko ezalaki misato me eloko na eloko bakoki ko deplacer yango te bakosala kaka musala na esika na yango lelo confusion totale oyo ezali komona na kati na mangomba na biso okomona ete moto lelo oyo ata na musala oyo nzambe apesiye na kati na lingomba bongo soki ososoli te. Et de Moussala, on ne vous tient pas une ensemble. Alors, mais on a yo, et quoi, vient Moussala, Moutoumoussoso, on commande à être, on dit qu'il y a un ensemble à Pessio, on dit qu'il y a un cigare ensemble à Tio, si Manango, on dit qu'on a un cigare Moussoso. Yamwana, Batoumingi, Bata, comment on a pour un ensemble, Yamwana, Batoumingi, pour un ensemble, et ça, qu'on gagne la bambote, Yamwana, Batoumingi, Bata, qu'on soit sur la terre, même ça, un ensemble. Parce que na kati ya lingomba yo ozali esengeli oyeba esika nzambe ati yo soki nzambe ati yo na koral esengeli ozala wana owumela wana ete nkemo na nzambe ntango nyonso eyaka kongenga wana ete na ntango oyo yo liki koservir nzambe na esika wana nzambe ati yo ne nkemo na nzambe ekoyeba komona na kati ya esika yango parce que awa bataisi biso ete eloko na eloko ezalaki na esika na yango. Yeah.
Der Schwäbischen Alb im Jahre 1823 und er erzählt in diesem